Bakobeta na ndenge moko. Papa yo obetaka. Yo obeta ngai. Noko, babeta yo. Biloko nazo bibi te. Sama yo obeta ngai. Biloko mama nanga tindi omela yango. Aboni boye ko? Bakoyaki bandi wana, nayebisi yo. Nakopesa esamba biloko na ye. Apesi yo, opesi voyo. Ozalaka impoli. Nalingako te. Très impoli. Sikoyo ndenge asala ozo manke wana mwana nga. Ah, mwana Alors, etali nga nakoki te. kolinga te ezalaki mama na mpo mama na yo place aza na usine yango basalaka bilamba oyo ye moko mokili mobimba azalaka na bilamba Nalobi, eh. longola te Basi bakabelaki ye. basi bakabeli yango Basi wi bakabelaki ye. Noko, wana kutu. Apesa te. Na mobali te, apesi mwasi. Depuis quand tokoma osala no baja boye nga na noko après tout oui nde mama na bino aza te nga na remplaça mama na bino directement otindeli nga eloko te makambo olakisi nga na bafoto namoni ata ndambu te me nga na kamwe osalaka yango te osali yango obandi peut-être oya biloko na biloko biloko namoni biloko namoni biloko namoni biloko ya princesse namoni biloko ya, ya samba et en plus bango mpe baodeklare biloko na bango mosusu mpe emonana te non samba moto azodeklare biloko nde mosusu mpe ezomonana te donc je ne sais pas nayebi te agence yango soki vraiment bango moyiba baplan olo alors baza sérieux mais mpo na nini kasi esalami boye osalaki erreur te obosanaki otindi mosusu te ah bon et que c'est bon ye pasalaka baja boye te atindaki atindaki sikoyo ekoma te ekoma te sikoyo nani azwi agence to to ah, eh, noko bo batuna lisusu oyo eza kaka na carton na bozwa kaka chemise mo eza na okoki badiminuele oka oyo olembisa hmm. motu prochainement yo otinda lisusu ezalaka te nga kutu na na mesha biloko atindi nazwi incomplet base oyo akomaki base epuis atindi nga photo na whatsapp namoni yango te kasi bondimaka biloko yo sobilamba tondimela oni tondimana ye alakisi bato bafoto e atinda bakotindela foto eloko mpe ye te oyebi te ezala bongo depuis kasala chaque jour atinda bafoto eyaka epuis oncle na ndenge mpe ya fote oza ndongo na biso napesa yo respect oza représente ya mama nazomona namona mama eh. nazomona mwa flou hmm. l'année passée hmm. batindaki 400 400 balles hmm. mais na miso na biso oye na 200 ozomona te ke ata ozolela wana ke na idée na nga mbiaka nakozwa makanisi nini otya oh. ayebisi nga 200 sala provision 200 bokabola siko nalanda bino yo provision naosala so batindeli 200 dollar ozwi saki ya makala okotisi na carton thomson esili wana provision na 200 dollar ah, soki oyebaka te achange mpo na comportement ya provision yo banda kosala bondima bilamba na kaka bongo tondima foto wana soit te mais ngai nakokende verifie ti na agence eza mpe boule agence ko mais oyo atindeli na nayeba bolukela ngo baproblème te faut tokende agence to verifie balukela baproblème to verifie agence elingaka bongo te réclamation non non réclamation ezalaka soki ozwi biloko agence elingaka bongo te bakobloke na carte lecteur non non tika biloko ya pamba yo oza komitungisa pamba ngai nayebi na moto asali baje ezango noko tokende toverifie mais noko naoloba yango bien mpena soki na ke bayebisi ngai ke baboko bapesaki to yo ozwaki en tout cas expliquer na manque respect franchement normalement bazo respecte yo yo mpe yebaka kozozela so barespect namoni suki ya pembe na yo oyo te ngai alobi na bongo te toyebana kuna yo manke noko bamakaka noko respect soki noko ake mopanzi biso na posa droiture soki oke mopanzi awana tobeba tu nasali mwana ozingi pena ok toke agence ya tokende yango ekoki oyoka sango navimbisi ye deja nayebisi yo Ah. So natiki batimbela ngai na rapidité nasola na père wana déjà nazalaki osentir ezoke mabe ezoke mabe eke mabe eke mabe te ça se fait directement que princesse bino baobebisa nde réputation na biso baclient jamais jamais princesse ayaka kozwa biloko Oncle Zela, yo ozo confirmer que ozwaki biloko mpe signe. Nasigné te, nasigné nanga te. Mama, tika na yo namoni deja. Namoni te. Yamade. Yaloba Papa, papa. Na comprendre lelo omoni bino. Yamade tika ba jeu. Tika ba jeu. Tika ba jeu. Eza eza oncle, eza oncle ba jeu na ye. Donc alati alati poste na yo princesse. Alati poste na yo princesse po a tromper biso ndenge. Ozotia biloko. Et puis nalakaki déjà mama. Nalakaki yo déjà. Moto ayaki ndeko na bino azwaki biloko. Ndeko na biso nini yango ozobeta sete makasi. Nyonso makambo oloba neti Yo nde sapose ba makambo. Yo nde. Zwa bana kasi yo message ba kuna wa ja. Oza baba. Ofanda nayaka biloko ya makima yo yatindaka nazwa yango a sans problème eza noko yakawa libandi yaka yakawa yakawa. Papa, biso mpe tomona eloko te, tomona tantine. Yo benga ndoko nde. Bapekisa bino, bapekisa bino. Yo tantine ilunga te princesse. Ah, tika biloko noko. Tika okende kona peto ndenge moko. Peto ndenge moko. Papa yo obetanga. Yo obeta ngai. Noko, beta yo. Biloko ozo bibi te. Sama yo obeta ngai. Biloko mama yanga tindi yo melango. Aboni boye ko. Bakoyaki bandi wana, nayebi siko. Nakopesa esanga biloko na ye. Boniko, kaka yo omelaka biso bambongo. Otina bilamba, omeli yango mais finalement c'est quoi? Noko moko feneya olukaka mosala te. Aboni boye ko. Aboni ko. Obekolaka mwasi na ye wana po mama ezozo atindi biloko yazwa yango. Ekomi nini ko? Akopiango biloko wana. Batindela yanga nazomba na moto ya bato euta Swede raf soki moto atindela yanga euta Swede amoni eluka yazala musulman ayebisa yanga ramadan baofongola fonga mpe na nabeta raf soki motindelasolo mama okosaka nga nakosaka nazwa yo esanga bien. Kitoko mwasi ya mobali ya pembe, nzambe na ngai. So moto atambola nzela bitala mwasi ya mobali bazotambola kaka mama na mwana. Pardon, une minute. Nini yango? Te, zela na. Nini yango? Bonjour. Bonjour, ça va? Oui, ça va. Noko totisa makambo toa nango te. Mobimba base oyo eza yango mama atindelaki nga na WhatsApp, namonaki yango oyo oyo garçon alakisi nana méchant, nana méchant nafasemboka mama apesi. Malembe. Topusi tokende na. Te, nakokende pai te. Non. Nakokende pai te, je dois récupérer babilamba nanga nyonso mama atindi nga. Biloko te euta Turquie eza couleur moko. Okende bino, okende bino. Nga mama na ye, so likambo yebisa ngai. Merci, naza na posa na ye. Te, yebisa ngai, S'il vous pesaka plaît, parole. naza te. Tina makasi boye. Nazopesa respect po soki likambo soki mwasi ya ndoko na nga babia respect nabande na yo. S'il vous plaît, c'est là. Quand même, za poli. Mama yesamba bato moto baproblème. Ndenge nde eza boye, natuna na question na isini ntango kote oyo ozotuna question ata basala mama basalaka elamba moko basupose boye basalaka lipapa moko soma boye ko. Omoni mobimba oyo eza bilamba mama atindelaki nga na WhatsApp, akangaki photo avant que les gens agence namonaki yango. Si j'ai vite compris, na mwana moke te, nambiaka na comprendre ke eza noko na nga. Ayibi bilamba batindi so na agence. Apesi yo, opesi voyo. Ozalaka impoli. Nalingako te. Très impoli. Sikoyo ndenge osala ozomanke wana mwana nga. Ah, mwana yo etalinga Nakoki te. kolinga te osala ke mama na po mama na yo Tika, tika. place aza na usine yango basalaka bilamba oyo ye moko mokili mobimba azalaka na bilamba Nalobi, eh. omuta mosobe ya Mama asali kopesanga bilamba. Yo. Baza riche boye ozilongwa. Wana baza pa po bolia mnoka yiba biloko. Oya bilobaloba. C'est quoi? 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 Na bilamba nazo mobala ye mwasi na moto asomeli bilamba apesi ngai mwasi na nga princesse mwasi na nga mama nga nazo mopana ete mosambali yo mwasi yaka bilamba mwasi na nga apesi ngai Basi bakabelaki ye. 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 Na banzambe azalaka nzete lidame. Basi bakabelaki ye. Ye sikoyo ye mbali. Obitukisa bano te. Basi bakabelaki ye. Basi bakabelaki ye. Basi bakabelaki ye. N'est-ce pas basi bakabelaki ye? Mama, yo bilobela wana bango. Yo betango.